Lelo na lingito solo la nabana, parce que namoni mikolo baza koyoka makambote. Na lelbi sotoza kokola. Alphabet to tanga yango na Swahili, na Lingala, na Kikongo, na selon ozana Bandundu, ozali na Lubumbashi, ozali na Kisasa. Na kopesa bino exemple. Biso na yotuza bana mike penza na primaire ba kutangisa biso alphabet na koyemba yango ABCDEFG, où est-ce que les menés? Wana isa na langue na biso. Mais, na li français a boité. Na li français a li A, B, C, D, E, F. To continue. M, N. Ce qui est au lingi koloba, na lingala. Au Koloba Fardese, l'Italio. Mais ce qui est au Koloba français, au Koloba F. Donc au Koloba F-A-R-D-C. Mais pourquoi n'y a-t-il le Koloba Fardese? Et puis, Naza au Kamwa Mingi, Bissonyon Soyo, Makambo, Nini, institution, Eza Kamba, Dekonabiso, on est en koi. Mokili mobimba, biso nyonso, sensa. Vraiment. La lingala otona swahili. Sensa ponanini. Tala nano, sensa. Non. Oyo eza liboso eza se. Balo, oyo elandi eza n. E komi sensa ndengeni. C-N-S-A. CNSA. Parce que Mikolo yo, bana baza ou kende ba classe, ou motomo kwa ou kende na France, na Belgique, ba moni ke eza trop compliqué, ba kopi, ba bandi, atan na ba classe ou ya grave, ou ya minene minene. Baza kousala ba nino yo, oralement ba examen. Yo kende kuna obi sensa. Mais comment? Na yo kaka pasi na lere na yo kaka ba ninga na biso ya poto baza koloba F-A-R-D-C. Mais biso toti kadika na F-A-R-D-C. Mais tout ça koloba na langue nini. So tout ça koloba na langue na biso, ok, d'accord. Mais na français, F, c'est pas fa. F-A-R-D-C, eza. Acronyme, acronyme ezali lokola sida. Hein? Sida, parce que ba voyez les ana banani oroki koloba. Lokola ba komo mususu ekei. Donc toyoka na sikawana. Mais naza koyoka inerbe, ne. Ne, non, c'est N. Eza nete na français. Mwana, tika papa asakana na makamu na ye. Yo oza mwana muki oza koyokola koloba inerbete. Neza wapi. Na franse yo yebi ne. Neza te. Se N. Donc se I-N-R-B. Mwana muka oza koyepi sanga na profesor na biso alobaka yepe inerbe. Mais ils ont à l'université été battants avec banani, ba alphabet. Oh, naza koué bisayo, ils ont dit po o kabali solo, po batonyon, bazonga simate bakende liboso. Bisson allait toujours koué ko la psychologie balobi. Boye makambo, oh ya minene minene. Boko changer yango te, ceux qui bo changer oh ya mike te, babanda kanai oh ya mike, oh yo. Naza kobele la mikonyoso. O ya mikeso ki to change ango. Oromona soki ba dekrete changement moko biso nyoso to landi. Mais soki o ya mike o yo ya inerb, ya INRB. Toza kokoka yango te. Mais ya minene berubi changement de mentalité. Tout change yango ndeni. Eza biloko moko très simple.
N eza N prononcé en go N M eza M F eza F eza faté lelo vraiment na linga ki na yibisabino na na kanda makasi bon ram susu professeur je peux demander une question non on ne demande pas une question puis-je poser une question sur le professeur j'ai fait beaucoup des erreurs yomoko corriger quand même hein je fais beaucoup des erreurs est-ce que balbarabongo je fais beaucoup d'erreurs bon c'est moi qui a raison la kanisi oyoto bisonyo soto yebi que balobaka ngote c'est moi qui ai raison les sons oyo et les kaki tout à la kimakambouana vraiment tout ça l'attention ezali soni boyebi na manifestation moko et salamaki na mboka na bisoyo ba congolais nyonso Bastille, ma discours. Sans cesse. Ivoirien. Motamon a ramala moté. Pardon. Donc, Ivoirien, kakaye. De la lobby, CNSS. Sans cesse, c'est comme. Et outil wap, sans cesse. Na kouté na gina moutoumoussou, soit à Sarakana, associé dans la dinango. Compagnie en gros, Azaro loba sans cesse. Boka balisolo, bino bato boza, ou sana ba société wana. Toyo kola li falance, to bosani alphabet A, B, C, D, E, F. Bisou tout zaro tangango, la primaire. A, B, C, D, F, E, G. Bon. Où est-ce que les mené? Na, peut-être na bosse ni angote parce que toza kotanga yango mais boye ba que ba erreur mususu ceux qui boza kusala yango surtout ceux qui oza professeur munene oza pasteur munene oza commettre ba faute en dengue wana ba pasteur mususu koyoka Jésus de Nazareth Jésus ezanani oza kufinga nzambe Jésus azakate nzambe na biso za Jésus au salut Jésus Jésus Dieu Yoza utanga die ezanani utanga ngo na lingala nzambe me kutanga ngo diete eza scandale lelo na lingaki vraiment na kebisa batu nyonso na sepeli batu nyonso balanda ka emission wana batu mingi balanda ka emission wana boye bisape ba mususu ba journaliste oyo ba sala kana ba television mususu ba radio mususu balanda kayango soki balingi kolanda yango te boyebisa bango ndenge batanga kabiloko wana FARDC ezali acronyme te vraiment okoki ko convaincre ngate okoloba point exacte mais ezali acronyme ndenge nini mboka na biso eza RDC sikoyo lobi FARDC lobi na langue nini parce que oyali boso eza F F A R D C na tondi bino botondi